Nominé na trois catégories. Deuxième catégorie, meilleur artiste masculin d'Afrique centrale. Toujours nominé. Ferre aza nominé meilleur artiste duo ou groupe contemporain africain. Eza fierté na biso, fierté na biso congolais. Rien que na regard, voter le padre eza tosalaka baconcurrence loyale. Nga na bino lokola leki na bo prouve nga botoka letiere na kwa Ferre abinaka lokola mwana mobali, bo prouve nga yo abina lokola mwana mobali. Ferre aza Kardashian te, bo prouve nga ke Ferre azala na famille Kardashian te, aza na famille Gola. Gola, gladiateur. Yeah, c'est comme ça. Merci. Donc eza mpe na bato misusu balingaka mpe te, bakongonaki bacombattant, batindi balettre ya mabe. Pourquoi? Bayebi ke Ferre Gola alinga kota na histoire ya bato bamarka biso, bafela biso na moni makambo na bango. Donc bato na bato baza na orchestre na bango, bato na bato baza na makambo na bango. Biso etombeki kotule biso babetaki te mpo bapimelaki bango bavise, eza makambo na bango. Préfecture anile concert, makambo na bango. Biso mpe tonile concert na biso, eza makambo na biso. Donc baorchestre na baorchestre eza na bandenge na bango. Le roi de la fille eza makambo, eza réalité. Ekomi na suka, bino momo teke générique seke ekomi na suka, mais bozokaka, bozokombate nsima, bomontaka ngo te kala okotyango, oyotyango ata bomoni dynastie. Ntango bomoni kaka ndiaye, on est déjà préparé. Nde toyebi, toza déjà préparé. Faut ezalaka kola te mama malewa baye babandi kosala yango baanalyse à la con, babete lokola batubeli, bakotubela ye, ekoyebana. Aye na ye te, asenga pardon, asenga pardon. Eza kaka bacomprendre ke bando kobundisa patrimoine bango, baza bapatriote, bando kobundisa talent réel, babundisaka talent oyo eza réel. Bonjour chers internautes, nous avons très nombreux de suivre cette live. Aujourd'hui, Gouve le Gaulois, Molobeli, donc avec lui on va devoir parler tant des choses, donc restez branchés. TVZ Radio T, donc je suis avec lui ici, Gouve le Gaulois. Maasa na nga Resi Makengo eva ya Audace Milandu, napesi vie nanga boss Audace Milandu mbote ya kotala Gouve le Gaulois. Obelaka mingi te, poso obeli mingi okoka te actualité ekosala mabe makasi. Napesi okobosana te aduka malando moto moko bien. Napesi yo mbote mingi okotala ngai, omoni docteur Paul Kamalando, napesi yo mbote. Soki otala Pati Maloko te, bisa napesi yo mbote. La page ya course ya Zambala Charles, okobosana te le boss kokoma namoni Yannick Kayenga na mona. Merci, mes remerciements aussi à tous les personnes qui nous suivent. PDG Audace Milan, après toujours, on est ensemble, Christophe et Héritier Bonheur. Mon ami, je te pense aujourd'hui, on est ensemble, mon frère. Pourquoi le Soldat Moli olobi nga nde soldat Moli. Soldat Moli. Soldat Moli, ok. Moi, je comprends pas. Dans la région, je vois qu'est-ce que tu fais par rapport à l'addition, par rapport à l'addition, chanson, oui, la vie roman, même. Les gens qui disent, je réponds, français, Olobaka eloko moko, eloko mosusu bato tika yango, eloko moko bakata ngo, eloko moko epesaka epesaka biso occasion oyo eza na eza regarde awa ana trois catégories. Soki nakotangela bandeko na biso bacatégorie oyo tombolanga na aza nominé première catégorie de part, aza nominé ezali meilleur artiste masculin dans la musique inspiration africaine. Tellement il était inspiré dans la musique lyrique symphonique, la musique classique. Biso musique wana oyo eza grande biso na Afrima ya solo ya M moko Afrima. Aza nominé na trois catégories. Deuxième catégorie, meilleur artiste masculin d'Afrique centrale, toujours nominé. Mpe aza nominé meilleur artiste duo ou groupe contemporain africain. Eza fierté na biso, fierté na biso congolais. Rien que na regarde po bato bavote le Padre, eza simple. Okei na Google, obeti Afrima Awa, ekomema yo na compte ya Afrima, ekosenga yo otya compte email na yo. Soki oza nango te, ocrée yango, compte Gmail ou compte email na yo, tie yango nde c'est par là ekomema yo na page ya Afrima. Oke na bacatégorie otuna ntangi kovote artiste. Artiste okovote 38 fois, mais okovote une fois na journée, okovote 38 38 jours. Donc une fois na journée vote, okovote soki lobi nango 38 jours. Donc eza bongo. Donc bato oyo oyo bafingaki ezalaki badétracteur, basala promotion makasi. Français Ferre alobi eyokani yango te. Ferre alobaka yo soki ni te, biso ezalaki français ezoyoka. Eza musique lyrique symphonique, musique écrite, mais musicien typique ya rumba na kodéfier musique opéra. Ferre aza ida, bato bakendaka mpena kotanga, mais Ferre nde moto atangisaka bato, abotama na bapotentialité na baqualité na ye. Donc Ferre fait partie de la tradition ya musique congolaise. Ferre azonourrir musique africaine na nyonso. Ferre, Ferre aza déclencheur ya nyonso. Yango moni babimi. En fait, bato bazosala, bazodébute purement. Soki otali na majorité ya bato ebele, baza babuti ebele, baza baanalphabète, bafanda na baekole te, akoyeba akosombi eza baexpression codée, même capté. Tu peux imaginer, même capté, tu peux bien capter te, capté kaka le père de frère. Est-ce que t'as capté? Est-ce que t'as compris les messages? Qu'est-ce que je faut? Nga no toyoki yango te. Comme ameme te azoyemba, azorape mpe ayembi trois fois minute ya mosusu luba complexe ya oyemba bango koleka bango na complexe. Complexe eza na foi na potentialité. Complexe ya moto akoka koyemba, asali complexe ayemba na place oyo ayemba, siko compétence na qualité na potentialité, ayembi bango koleka bango. Mpe musique oyo sans futur, Ferre mpona apesa bato deux couleurs ya musique. Apesa biso musique opéra, apesa biso rumba trap oyo eza propre style. Kote toza na dynastie yango, matata bana na confusion te. Pyromane eza na kati ya dynastie, regarde moi eza na kati ya harmonie. Donc apesi biso deux styles na deux albums différents. Yango wana apesi biso deux couleurs, ezaka mpona kodécouvrir bato bacomprendre aza mosu abotama na baqualité na ye. Donc il est pas d'apesi bato musique ya rumba trap eza propre style ya Ferre. Ferre kola faire découvrir musique propre style na ye na kati ya dynastie oyo eza bongo. Pyromane okotambola bien na Utras, bato ebele batya banzembo na Utras wana, osalo te ntina nde bakoza kuna boostage ya te. Mais biso bakoyo todéfier yango 2 semaines, 7 et quelques mille, tokomisa 2 semaines na 1 million de osombaka te. Ferre aza artiste abusaka te. Ferre eza talent. Quand le talent est réel, succès est. Ferre abotama na talent, talent nde eteka ye partout, misiki nde eteka Ferre. Abima na vita. Ferre, il était jeune, ayaka kobeta orchestre ngo Wenge Musique, oyo bakana basimba. Ferre emonaka 14 ans, 15 ans, kendanga bayemba oyo lelo etiaka manda chimie nde nini, patron to bapatron to baadministrateur. To ba administrateur ya Wenge Musica Bonche Bonche ezaka pembe. Baza ko faire ça dernière fois ça Bonche Bonche. Yeka pour la carte. D'abord yango mona par rapport eza jalousie. Eza ba jalousie mona en fait talent ya faire de na bozwi na stabilité po mona bato bakoma ekoki ya c'est comme ça. Okola faute. Ozala fier ya yo nga na toza bapatri aza telemela bango tina dernier souffle na biso domonikola fe nourrir bana bazwi diplôme d'état bazoyemba l'amour comme elengi na yango diplôme eza na congo bana bazwi na bakomi na batishort piromane mpe bazoyemba piromane papa réussite totale na ba dictateur ya fere basali na promotion bien eza koengage bato eza koengage moto bakomona réussite totale mpe bato bafingi yango basaleli biso promotion sans le savoir bato bayoki ah papa moto lokola anel abotama na france nicolas anel ye grandi na france moto na bango azalaki idole na ye. Que celui qui a deux tuniques partage avec celui qui n'en a point, que celui qui a de quoi manger agisse de même. Confère Luc 3.11. C'est dans cette optique que l'ONG APO vient redonner les sourires aux opprimés, aux personnes vulnérables et sans abri. ONG Audace pour les orphelins, APO en sigle, ezali wana mpo na kosungana na bana bitike, basi bakufela mibali, bato oyo bazangi makoki ya kofuta na lopitalo to mpe bisika ya kofanda. Bongo soki omikuti na makambo nyonso oyo totangi, okoki kobenga biso na banumero oyo. Je suis à peau. Je donne un geste et je garantis un sourire. Oh frère alobi bongo nga tokona Kinshasa tobila lingala tobotama na mangala langa so lingala eza problème te. Et non, wana eza kopose, eza challenge ava poste parce que yo bien na combien de bato mpe bayoka banzonga bato baposta te. Biso totinda pour baposte biso te na piscine na biso ya Croix Rouge aposta moko asantaki chanteur nde ayebi te master voice. Moto mosusu ezaka abengi mpo baposte, siko le padre abenga te. Moni différence te. Donc elengi nango soka yango wana, le padre bakoposte eza grâce à talent na baœuvre na ye, bachef d'œuvre nde ezosalaka baposte. Nicolas Nete bazoyemba, tokomi na plus de 50 000 challenge chaque jour. Bachallenge ayaka ba 10 000, ba 12 000, bato bazosala bachallenge ya baitali. Epesi moto te mpona na Congo, 50 000 challenge na espace ya une semaine, 2 semaines, ezala te, ezala te. Ezolakisa efficacité, ezolakisa travail bien construit, bien abattu, ezolakisa ke musique ya bien, musique ya classe, musique bio. Donc eza basala musique oyo basala bapapa la génération afere fere atala bato na fere siko bango bokotala bokotala te bokosala nde fere mosusu obeti lelo obeti fere fere bola te. Aye kobeta na maison mpe ntango osala biloko c'est ça. Bato babeta ezalika ya fere babeta. Okotika malamu. Te, twangana te. Afima wa Afrima oyo m oyo ezalaka na États-Unis, na club oyo ezalaka oyo Nigeria vraiment ezalaka avec beaucoup d'audience, ezalaka vraiment structuré, ezalaka vraiment ozatika tricherie na ndenge ya Afrique États-Unis. Afrique États-Unis ezalaka kaka nomine kopesa mbongo, kofuta yo moko logement, yo moko donc oya na orchestre, donc olukaka ozwa moko bamono na mabende afeka beta musique ya mabende moko ya moko ya Afrique ezala ça vraiment na bamusicien ya musique na koaccompagne. Gola aza poids de la musique africaine. Aza nominé oyo oyo epengeli eloko moko. Ferre aza nominé na album te à succès. Ferre aza nominé yeke na donc faut comprendre que Ferre aza nominé na ata comprendre ndenge bapende ekotaka. Donc on va pas comprendre que Ferre aza nominé yeke na regarde moi. Bato wana confusion bakoloba neti aza nominé na eza kote te, toza nominé na regarde na tous les trois catégories ya ntango wana, toza nominé na regarde. Ya kozwa banomination na batrophée, merci na Ferre Gola, merci na bagola bagola na batonda te, tozala makasi, bakote artiste tobaka baplan, tosala tozala bane passé eza lokola bale, tokoganie, tokokola, tokosala banza bazwa biso te, ona bigere alaka te, na bazwa biso te. Ferre aza chanteur, aza danser, tozwa te, aza nominé ozala nominé na chanteur, so bozwa biso te, kokotaka na baanalyse anaconte aza nominé, ezaka yanga bolo te. Rebo mpo aza nominé, bagola bozala nde ka ya Rebo. Siko le problème ezali na mameki en lui. Face à bato basala bacomplot, bakrea bajournaliste po banino image ya tala mpona tomone bato bazotubela, bazosenga baparole, bamani te, bazosenga baparole, batindaki bango bamida, batindaka biso, bato azobongo tofinga Ferre, limbisa biso nyonso mpona Ferre aye. Ba journaliste internet bofinga bango nene, Ferre batouche famille na ye, akatisa biso, toyaki kosala baanalyse, tofinga bafenêtre, tosalaka baanalyse, tosalaka baconférence loyale. Nga na bikefere oyo aleki na boprouve nga kotoka métier na po Ferre abinaka lokwa mwana mobali, boprouve nga yo abinaka lokwa mwana mobali. Ferre aza Kardashian te, boprouve nga ke Ferre azala na famille Kardashian te, aza na famille Gola, Gola gladiateur. Yeah, c'est comme ça. Merci. Epasaka biso na bamoyo, ezaka talent, potentialité. Eza abetaka musique te, kaya lokola aloba mais il laisse aza parmi bato akoki koleka mais musique oyo ya Ferre. Pourquoi musique ya Ferre? Ferre aza koégorge plusieurs génération. Ferre aza na Ferre na biso, aza na Ferre na biso, aza na bana Wenge. Ferre Gola aza na Ferre, Ferre Gola aza na Ferre na biso. Pepe Kale ya mane otala mona Pepe Kale, biso nakangi misu, namoni Pepe Kale, biso na fungoli Ferre. Merci beaucoup, le Gaulois, merci beaucoup. C'est un beau. On a compris. Alors, le Gaulois, on est pensé à thème. Maintenant, comme il a fait pour expliquer ici. Moi, je pensais à la question Paris, raté la révolution. Donc, moi, j'ai ceux qui disent que tu vas pour mal, tu vas fier, fier, oh là là, tu vas bien mal, tu vas condamner, tu vas décaler, te. En fait, concert wana eraté, eza suka concert, eza na mama Nzambe. En fait, biso tokenda kobeta concert ezali mpona fike France, aza na baélection na ye, nde wana ozwa mpe baconcert mosusu oyo okotika, baconcert oyo ekocrée mpe mosusu luka. Mpe eloko eza biso esengeli toonime concert na biso. Merci na mpe babillet eza na rambosa. Ferre te babongonaki ba combattant batindi ba lettre ya mabe pourquoi bayebi ke Ferre mpona linga kota na histoire ya bato bamarka biso bamarka bafela biso na moni nomoni bango mpona bango bafela bazolinga faire découvrir histoire ya musique africaine ezalaki mpona bango grandeur asala concert historique salle le plus prestigieuse ya Europe eswama biso basala deja bato quadre babeta babijide babeta babela biso wera babeta wera batina bato faire découvrir bato faire découvrir bato basala lokola palais de sport oza comprendre c'est comme ça défi ezalaka bongo fete nga juge bon bango bakenda bango basala sika nga na poli na ngai sala plaza de paris Esala bien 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 makasi nomoni bamosusu babongwani bakuta batindi baleta lokuta hélas depuis 22 elengi nango elike bato badécouvrir casino à travers fait fait conseil eza annulé donc merci na bino bino basomema conseil eza pas annulé c'est vraiment annulé ezaka une partie oyo tokozongela ata na asali kopesa bino Non, on était sur des orchestres différents. Yoka, bato misusu mpe batie baconcert bango baza si baobeta fere eza te ke préfecture d'annulé fere ezali pression menace na ndenge osala te envers autorité autorité terrain d'attente na baartiste na équipe na biso tobeta concert lokwa menace élection mpe eza na france tobeta ngo na mikolo oyo ekoya ya nango teke mpo na mpe na biso le roi de l'afrique orchestre ya le roi de la forêt eza woli biso na maison eza biso eza orchestre te lokola biso na fatika jackson eza makambo na biso bato mosusu mpe bakobeta oyo mpe bakobeta biso tofanda mpe boye makambo na bango donc bato na bato baza na orchestre na bango bato na bato baza na makambo na bango biso etombeki totile kobisa bato mosusu mpe babetaki te mpo bapimelaki bango bavise eza makambo na bango prefecture anile anile concert makambo na bango biso mpe tonile concert na biso eza makambo na biso donc baorchestre na baorchestre eza na bandenge na bango le roi de la foule eza makambo eza réalité makambo na bango biso mpe orchestre te bango Que celui qui a deux tuniques partage avec celui qui n'en a point, que celui qui a de quoi manger agisse de même. Confère Luc 3.11. C'est dans cette optique que l'ONG APO vient redonner les sourires aux opprimés, aux personnes vulnérables et sans abri. ONG Audace pour les orphelins, APO en sigle, ezali wana pona kosungana na bana bitike, basi bakufela mibali, bato oyo bazangi makoki ya kofuta na lopitalo to pe bisika ya kofanda. Bongo, soki omikuti na makambo nyonso oyo totangi, okoki kobenga biso na ba numero oyo. Je suis à Pau. Je donne un geste et je garantis un sourire. biso mpo okesa te mais c'est déplorable france eza pays ya liberté otika bato bakoma ntina suka botala soki désordre ekosala bino bosekirisaka bato na france bosekirise bato lokola bato na forêt bosekirise baconcert bosekirise bapatriote bakoya koyoka musique ya baafricain devant na bango yango wana babiki eza pays ya liberté pays ya droit pays ya justice pays ya sécurité donc makambo oyo esengaka ndenge ba gouvernement kota mwa makambo yango ekota makambo yango po critique nde ezokufa bango bamona baganie bazobosanaka babomi critique bino bobaki moto akobeta innocent po atongi bandako mpona basinistre ya mboka na ntango innocent mpe nga appel a fond bafere bayaka otya mbongo te to bandako batongi wana na est so eza ata na 1 euro ya fere ekoti seke fere fo abeta. Normalement te, bamonaki ezalaki diffusé na live ya Instagram ya liboso. Bato te bayebi, bato bazala wana. Eza na wana mauvaise foi, mais yango tolobi boye, bango bayebi komba na bango baosala. Biso mpe toyebi kote tokofinga motu te, tokoloba mpe eloko te. Conseil eza annulé, toaccepte makambo biso, la vie continue. Bapire oyo batiaka mpo batikatiaka na batiombo wana, bamenance wana, kozala bamusicien biso, bapia na musicien. Ezala vraiment nayebi nde te. Bapire kaka nayebi te, so ezala na bavie na déjà musicien azala apolitique. Oui, toyebi ke akomisaka Ferre na tous les moyens. Déjà au moins déjà kaka te dynastie nde bazobimisa, bazobozana ke dynastie ekotombola kaka moko ya musique, ekopesa susu valeur ya musique to culture africaine. Poa banda esa oyo bamarka biso na musique congolaise, masa collègue na bango abengi bango, bayotya banzembo, bayomarke musique congolaise to musique africaine à travers album culture congolaise. Bato soki bate soki makambo eza ndenge nini, bafe bamekaka kotala yana. Bamusicien mosusu mpe baliaka mbongo te, babetaka mpe te na baélection, basolola mpe kitoko. Botika bango bapreste, botika bango batombola drapeau ya mboka travers basale wana, ekosala bien makasi. Yango nga na bokoloba. Donc on est biso wana, tokanga kofingaka te, toza bien éduqué, betaka mpe te to babras de fer. Bien éduqué. Bien éduqué, tokaka kofinga te. O bate wana te, baza na komba bango, basala etali bango. Biso toza apolitique, biso eza musique, eza kaka dela tiala nano culture ezokufa, bameka kosauve culture. Eza namoni bakomati ozofélicité Ferre, mona mayele, mona botosi, aza na humilité, ayoki na ye, aseretire malgré sold out na ye. Ferre asalaki humilité, alimi a le concert. Merci. Omoni kote motu babaka humilité pour la gloire, la gloire. Merci Ferre. Alors, s'il vous plaît, histoire ya voice ya ndenge nini? Je comprends pas. Masolo ya voice, je comprends. Bon, masolo ya voice azalaka bamontage, eza bakabale mpo bazosala pour déstabiliser dynastie. Oui, pourquoi babimisi bavoice oyo oyoki ntango kaka bile na sele bamoni bango na ndenge babwaka na générique? Kaka mpe ntango babwaka kaka générique ya dynastie, déstabiliser bango. Okomona voice ya Kakola, tangelaka na kati ya voice ya Kakola, tangi koma musicien, koma musicien, eza te. C'est comme ça pour nuire image ya bato azofaire partie ya dynastie. Bango bana koza dynastie wana esimba, bazomona teke déjà ekomi na suka. Bino momona teke générique se ekomi na suka, mais bozokaka, bozokombate esimba te. Bomontaka ngo te kala okotyango, oyotyango ata bomoni dynastie, ntango bomoni kaka ndiai, on est déjà préparé. Nde toyebi, toza déjà préparé. Fo ezalaka kola te. Komona malewa baye babandi kosala yango, baanalyse à la con, babandi kozwa bakoma baartiste, bozotya tandis Kakola tie kombo te. Tozokopeta na sénat de bato, tomoni le seul Congolais musicien po asali video kokita na soutenir le Ferre, zwa liste ye bazali na kosala casino, casino. Défendre clan, eza likambo kodéfendre clan, papa. Kakola eza ma vrai, mais ya sele oyo eza monté. Oui, ezala monté, ezala monté te, eza vrai. Eza vrai, eza eza soki olobi mpe vérité, afingi alobi kaka pepe, mais ya sele oyo eza monté. Babimisi kaka, bamoni générique aye na bino to babimisi yango ozomona motema mabe. Bato misakisa na dynastie pepe. Dynastie eza ensemble ya balégende oyo bamarke biso na ntango loni. Ferre esimba te. Ferre abeta vita imana, rumba lidebi ntina suka seozomona otya rumba ngo générique suka abeta balongo, basali carton plein. Ferre alongi quartier te, vie ya zero ebeta, na sete suka na mosala. Elengi ya koloba na yo elandi. Kitoko na yo emelisi. Tokoka deja bakola bakoka bozala gola fo botama na maternité bagoloa ya tubeli kaka elingo ate nazoki ndoki ya tubeli fo komeme na ndako kaka kindoki tosilaka te. Oui, kindoki tosilaka te. Yango nga nalobi boye, eza mabete lokola batubeli, bakotubela ekoye ekoyebana. Aye na ye te, asenga pardon, bibi akosenga pardon. Eza kaka bacomprendre ke banda kobundisa patrimoine, bango baza bapatriote, banda kobundisa talent réel, babundisaka talent oyo eza réel te. Po Nzambe moto asala moto azalaka talent eza réel, okobundisa ngo ndenge nini? Bacomprendre ke bazongi na nzela, c'est fini. Eza kaka mpo bayaka bagoloa te, batikala nde bameloma na borne musique ke soki eloko eza ya bien, eza ya bien. Ekopeta ye te. Biso toza bameloma na bato bagolo, ekopeta. On est des Gaulois, des fanatiques, on est des Gaulois, toyaki mpona mbongo, toyaki défendre juste mbongo, biloko emisaka nyonso nde mafuta 50 $. Mpe moto akokumisaka abeta bino ba taras mpasi na bango yango wana, bayambaka bango te. Biso moni bango tokoki komela, tokoki kolia, tokoki kofêter kuna na café musique. Tokendaki so oyaka défense ya sécurité, tokozalaka na ngubu ya tomboli mwana mai waka na ndiai, tokosona papa na biso, tosatike communion, bolingo papa na bana. C'est ça, bato bafingelako bato. Yo olingi kondima, yo bato bafingelako bato, ozobeta bango, olingo kosuma bango te. Yango moni batubeli na bango, basongi na bango, balongi na sens interdit, baye na bango kota bato bolamu, bacomprendre que ba défendre bavaleur te. Ils ont compris, il faut ba défendre bato baza bavaleur. Fait partie de la grande histoire. Ferre Gola aza poids na musique Afrique. Ferre Gola aza plaisir. Batikala kaka te, batikala eloko bakomona bona musique. C'est pas Ça fait mal, hein. Batunaki te, ekoyebana, ekoyebana, esi eyebani. Wana kila mio na so oyebi ke moto alobela Afrika aza soda, seka na moto alobela Afrika biso pambapamba, asola biso pambapamba, asola biso. Tosalaka toyaka kodéfendre Ferre, tokotaka réunion ya défense et sécurité, toza ebele, bayibula kozwa bafiston ngai batoto ozotanga balibera. Merci, toza ebele ebele oyo oyo toya kodéfendre cause ezala, toyaka kodéfendre ya Ferre, azala paster, toya kodéfendre qualité, talent na potentialité ya Ferre. Toyaka kofinga bamama bato te na babara ya Ferre Gola. Bino boyebi yango, tokotika yango te, tokotika yango te. Finga kofinga bapoto babotela biso patrimoine, bango babetaka misiki te. C'est mal, c'est mal, eza bien te. Tosukola badébat touché baboti, c'est pas bon. Oasetango te, mabe, impoli. Tala grandeur ya maturité ya Ferre. Merci beaucoup, je salue Liverpool. Est-ce que vous aimeriez acheter quelque chose? Merci, tosabonner massivement na baplateforme, bien, tosabonner massivement na bapage officielle ya papa. Après tovote massivement na Afrima Avenir, ozwa na Avenir, tosabonner massivement. Napesi mbote na Yannick Kayekala, Sida, napesi napesi mbote na boss Jean Sola, napesi mbote ya mbote mbote na te Weston na Chikuza, Ngolo pe napesi boss Koko Merci na mbote na mama Florence Baki. Okokosanaka te maître David ya Mozart ya Puissance, namoni Mafu Coiffure na Orléans, namoni mama Fata Fofana, namoni Emmanuel Kalonji Isaac, namoni mama Jolie Kwete, napesi yo mbote. Nakokobosana te Bwana Moshinga Machine, nakokobosanaka te Ashiko Ashiko Mabele Mame Adada Mama na mariage, nakokobosanaka te Héritier Mokugala na mboka ya Afrique, napesi yo mbote. Epesanaka mbote na Weston Etimfundu Wolo na Wolo, namoni Blanchard Kipusi, nakokobosanaka te Mokili Sempata na Australie, namoni Sebadolo Badolo lisusu Esther Fondation Milan, namoni Sika Elene bayoka kosala bien namoni Jeta sango kokosana te mokie Masango namoni Yawili Yawili moni na biso. Merci. Appelez-moi 07 35 31 07 35 31. Donc, à tous ces plateformes nous ont suivis. Si vous avez aimé cette émission, je voudrais remercier toute l'équipe technique, le concept qui m'ont tenu compagnie, sans oublier Wada, et ensemble, il faut respecter l'air, donc ça fait du bien. Quant à moi, j'ai prochainement, bye bye.